moi nazate. Ça fait 8 ans. Baoya Goloba Balobi, Baoya Gochola, Bacholi. En 2015, c'était mon anniversaire. Jour wana, na mona ki tata nanga zate, maman nanga zate, nazana tata. Amen. Pour Nora Kingai, na yemba ki peawa, c'était bien. Tobina kiao. Makasi. Et puis jour yango, au bengi mwana, ndenge Élysée a bengaki mwana ya femme tsunami. Aya na bomoy. Au bondeli po na mwasi na ngai olobi nzambe apambola bana na bango pendant tozaki na bana te. Amen. Otuni ngai so tozana bana na bi tozana bana te me bana bazoya yo lobi na pesi bino bana. Zambe na boya olatike mo vanzina bo santu. Ozinga mina majeno bakoyemela kayotono pe pokwa. Nzambe azwa lokumu bandeko ezali ngai wabino la grande mère d'Okas lisusu une fois de plus pona kosolola ndenge tomesana kosola na balingami kopesa toli ko conscientiser ko conseiller ko édifier ko exhorter nyonso wana pona lokumu na nzambe et puis pona bolamu na biso bato oui. Les amis to kolanda comment on appelle ça témoignage yande kona biso Israël Mutombo o babengi na kombo ya sango mokonzi moluba ya mwindu pour les autres et bakombo bele toyebi c'est notre confrère congolais de père et de mère oyo asala mosala ya journalisme asala ngo vraiment malamu et bato baspresiaka basepelaka balingaka na témoignage na ye bandeko tokoyoka ye moko comment est-ce que asali 8 ans depuis abala na mwasi na ye sans kosimba mwana et balaison di ezangaka te toyebi mokili ngo ndenge ezalaka Afrique ezalaka so mwasi abali en tout cas 6 mois car déjà so bamoni ke libumu ezovimba ta obwaka so ete banungunungu ebandi babandi otimbola minoko bato babandi otala na inane bala mo babambi kisita 2 ans kutu koloba te abota milangi 3 ans ekomba 4 ans abwaka bana na kalamu 5 ans matrice ezika 6 ans bande otoyebi ndenge ezalaka bakombo bref toyoka ye moko et puis tozonga bon toya koyoka eloko nini mère nango pona oyebisa biso. Qu'est-ce que le Seigneur fait pour toi? Kolo asale lionini. Shalom pasteur. Shalom. Lisoleza molaye mengonga ezate. Katango. Maman. Nzambe. Usepeni. 100% baruti. Nzamba pesi biso lisolo ya sika. Tosengaki na Nzambe tokumisio na masolo akala mingi. Il faut ya sika. Pesa biso lisolo ya sika. Et bandaki tobalani, ça fait 8 ans. Moi nazate. Ça fait 8 ans. Baoya Goloba Balobi, Baoya Gochola, Bacholi. En 2015, c'était mon anniversaire. Jour wana, na mona ki tata nanga zate, maman nanga zate, nazana tata. Amen. Pour Nora Kingai, na yemba ki peawa, c'était bien. Tobina kiao. Makasi. Et puis jour yango, au bengi mwana, ndenge Élysée a bengaki mwana ya femme tsunami. Aya na bomoy. Au bondeli po na mwasi na ngai olobi nzambe apambola bana na bango pendant tozaki na bana te. Amen. Otuni ngai so tozana bana na bi tozana bana te me bana bazoya yo lobi na pesi bino bana. Ezalaki na 2015 likambo yango ebandi tokomi na 2017 mwasi na ngai okoma na zemi tango toye kokende ko consacrer le pasteur associé, mon ami personnel, Carlos Baruti na Boma. Tango to komi wana na simana zemi wana ezalaki presque 4 mois. Namoni Carlos te azali. Akekote à quelque part. Akote. Batikela ngape mwana azalaka wa.
Yo yebi nyonso ya Carlos. Mon ami personnel. Alors, Nde Yangwana, à partir à Boma, moi, si nanga la simasaki fausse couche, na zemi à 4 mois. On a après 7 ans, ya kozanga zemi. Pendant que tozo bina na église, pasteur alobaki, le roi toza na kati église, mutu moko akoki kozwa problème te, parce que toza na kati ya église. Mawane ye, après prière, na landi yo na hôtel place aux Alagi, na zoaki pe mesure de grâce, na kutana kino très facilement. Si ma solo là, il fallait bon de la prendre à moi, je crois qu'il saigner ma casse. Il fallait hémorragie s'arrêter. Alors, toluki moya ko bon de la téléphone ezate. Nde na bimisi photo na ina téléphone. Tant on a pesi au cheka loboko, au salika ndengo sala wana 2 minutes. Oza la bandenge na yo salaka. D'accord, mais si vous avez moi la vivant. Siko yonde après yango 8 ans après. 8 ans après Yohana Botami Yohan. Muluba ya pembe nazobondela pour que nazobondela nzambe azongisa ya mwindu. Bandeko toyoki témoignage ya ndeko na biso na mwasi na ye. Premièrement, félicitations et nzambe azwa lokumu. Les amis, nini ona na ye koyebisa biso moto ya, comme je vous ai toujours dit, toya kolobaka likam toya kolobaka kate parce que il faut toya koloba, ou encore parce que bato mususu bazolobela ngo to bato to raison moko boye oyo, mais non toya koloba bandeko ce qui est important, et c'est important, et c'est tellement na motu ya na tina penza po toya koloba likambo oyo. Yango bomoni, on est là. Et les amis, Israël Mutombo abali mwasi na ye. Bavandi une année, bavandi 2 ans, bavandi 3 ans, 4 à 5 ans bana bazoya te. Boyoki ndenge moko auti koloba mafinga, matongi, nini bato baloba te, bamso baloba ke asimba kisi. Tellement de causes journalistes balobi ya seka teka bana seke yende mukongo kufa moi ça bato na problème te bato bazala mambo belé oka ye muta sacrifier mabota mwasi na ye ka po azala kozala ngo pe bandeko kisi yango ya ba africain nga personnellement na yeba na nga te en tout cas bolimbisa nga nga na yebi ke muto so asimbi kisi. So azana ba moto to benga moto, il faut penza bo mona penza ke en tout cas azopela quoi, azopela na sens que mbongo eza motuka ngolo ndako ngolo poto kende kozonga ba mamango ezala kaka, donc stabilité net na film, bien que ba conséquences oya sima, mais il faut sentir que muta simbi kisi. Mais dommage que o akisi ya biso ya Afrique oyo ezaka oka bazo kotonga muto na moto ba kotonga muto na kisi, mais bomona na bino eloko ya malongo epa ya muto ngote. En tout cas ba kisi yango soki ezala solonga personnellement na conseiller na bino botika na bino, parce que na bino bosimba yango na biso bato to na biso na ngote, biso nso za na biso ndenge moko eloko ezala na ngote. To lia aka mwa lipa nde boliaka na tongo na poko mwa kwanga soki mwa fufu soki mwa nini normal. Toi coup na avantage parce que biso tozela na biso ya nzambe. Siko bino kisi yango bosimbela yango nini soki penza kisi yango ezala ya solo, parce que nga penza personnellement na mona na bilembo kisi yango te o bato balo taza na kisi bo ba muto na kisi me buto mona eloko te. Bref, bato baloba, bato bafinga, bato baloba boyoki ndenge moko kuto loba nini baloba te, nini bayoka te, et toyebi ezala facile te so moi ça concevoir te, surtout mibali kutu bazana ba na mitema ko supporter des fois, bien que moi ça la nango pasi, mais a mobali oka zo mela ngo kaka zo consoler moi si matanga na butu kolela ni na salite na longola zemite obalanga vierge toyebi ba mama soki mabote ezana noté. Les amis, ça fait très mal, alors très mal kozanga bana bandeko. Ezali se quitter vraiment. Ma prière est que moi signon sur Hollande émission oyo azana kokoso ana ou soit stérilité à la secondaire. De secondaire veut dire obota, mais ma bote karama.
babenga en stérilité secondaire bato mosusu aboti et puis après wana mabota eza so te mosusu mpe aboti ta mosusu bana mibale après mabota eza te mosusu mpe atikala kobota te. En tout cas soki oza wana oza stérile ou encore onano oboti to osimbi mwana te, tu ne conçois pas, ou encore ozoluka mwana peut-être aya mosusu azoya te, vraiment au nom de Jésus je prie pendant ozoka voix na ngai, que la grâce de Dieu te localise, que la main du Tout-Puissant a esimba yo et que tout change au nom de Jésus. Je prie au nom de Jésus que la main de Dieu s'allonge. Oza mokusete pona robikise simba libumwana. Pe moto molimo mosante kota kati na yo na kombo na Yesu. Nyonso ezalaki o matrice boucher, nyonso ezalaki o kindoki, nyonso ezalaki réalité songolo to pakalezo pekiso concevoir na kombo na Yesu. Sois délivré de ce mal et reçois tes enfants au nom de Jésus. Nazo planté Deutéronome 7,14 en toi. Au Bible zoloba ke na Israël, femme stérile à ozalate, puis femme moi ko avorta ozalate. Ce matrice bande ko couler na kombo na Yesu kasi kondo zoka mungongo nanga. Hémorragie wane kata na au nom puissant de Jésus. Bana ba obima souté. Ouais, na kombo na Yesu, toi tu vas concevoir. Dis amen et reçois-le au nom de Jésus. Bandeko batu baloba, batu bafinga, batu bangala, batu baganga, nini baloba te batonga, misu baloba ke ako lia bambongo apamba. Matrice ya rozika. Ako toyebi basemeki batara bazanga te ko tia mal à l'aise. Babokilo toyebi oka muso ayebi nzana ndako ka bwasale lo moka na nkro. Kapo ozwa kanda ou bien po esalo pasi. Amo recording. Kapo esalo pasi po anini ozwa bana te. Bandeko, Bible zolo banangai, celui qui a fait la promesse est fidèle. Et il ne tarde pas l'accomplissement. Na Esaïe, je crois 62 ou 63 zoloba. N'ouvrirai-je pas na kofungula te libumu pona tia bana nga ona pesa mabele siko mosala ya mabele ya nini so nga nzambe na pesa o mabele ya mwasi yo yokanga yo zolanda ngai yeba ke nzambe akela yo asala o mwasi pamba te oza échantillon te, tu n'es pas la moindre des autres femmes. Obota au nom de Jésus. Obota au nom de Jésus. Nzambo alala ata nimbarate ou attardate na accomplissement la promesse. Et ara likambo ata mama zala patiente. Ba on bazeli 8 ans. Moi si azuizemi il y a 4 mois, je sais pas après combien d'années, ceux qui 7 ans, ceux qui combien moi na abimi. Mais nzamba nzambe. Nzamba nzambe lelo oyo bébé Yohan abotami esengo te bomoni ndenge frère ayembeli nkolo mama oyemba papa oyemba parce que nzamba o visiter bino boyoka kaka basango na musika mais bino pe bozala témoignage oyebi lipambolo eza elengi makasi ekoma elengi makasi c'est vrai okota ndako libala ozu complication to ozu nozemi oboti na yo ezaka esengo ezaka malamu me bandeko ezaka esengo makasi koleka okota na ndako libala oluki mwana ngo ya koluka azoya te ya moma nzambe akanisi bino bandeko ezaka elengi koleka makasi. Vous n'avez pas l'idée. Kombo ne ekoti na kati ya histoire na palmarès ya bato ba vivre to pe basimbi miracle nkolo. Mes frères et sœurs, tu es au son de ma voix oluka bana ozwi te nzambe avisite yo quand olanda émission wakanisa yo so eza ndeko na moto otraverse ba moment nzambe akanisa ye asekisa asepelisa ye apesi loyembo ya sika. Oui, kaka ndenge ndeko Israel asenga ye loyembo ya sika nzambe apesi loyembo ya sika bandeko apamboli nzambe ayembeli nzambe mai ya miso nanga bandeko Bible ezoloba ba oya ye ntango baotraverse vallée ya Baka ebongomaka en un lieu de source. Ce qui s'appuie sur lui, les amis, dit la Bible, trouve dans des cœurs de chemins tout tracés. Kobanga na yo te yo destiné nzela na yo ya destiné nzambe se abongisa. Na moment opportun osimba bana na kombo na Yesu. Bandeko nzambe apangosaka pinzoli apangosi mutombo ma ya miso apangosi mwasi ne ma ya miso akonsole bango na mwana kitoko na kombo ya bébé Yohan. Et bamisu baroya.
yango na ko exhorter ndeko na ngai ozolanda ngai na habité yo stérilité sali combien de temps ta musu une année ta musu 2 ans ta musu 3 ans ba on ba sali 8 ans ya pe na ba o ba sala 10 ans na yo ka témoignage ya maman moko ya ezala 18 ans bande ko mosel na nzambe mo ambondela pona ye na téléphone s'il vous plaît mosel na nzambe na Londres yé na États-Unis les amis après 18 ans ya stérilité tala na yoka yana bat bazwa mabota après des 22 ans de stérilité ou ayo kutu même pas 5 ans ou ayo même pas 10 ans ou ayo même pas 15 ans nzamba okanisa yo ba témoignage eza tellement ebele yo kutu ana nyonso ya complet na libumu yana bato matrice moko pa babenga ngone trompe pardon bolimbisa trompe moko maboti tala bana ebele na trompe moko tala bana ebele na mapasa na kati na yebi ser moto sambela na ye alandisa bana aboti mwana moko après aboti mapasa vous pouvez imaginer na espace soki ya 10 mois na espace soki ya 10 mois so ya 11 mois donc ya liboso na mikokiselaki ina nete bandeko abota mapasa mena trompe moko eza nzambe yaya obota na désordre bakopesa okombo bibota-bota yo mpenza bakobamba okombo reçois le au nom de Jésus nzamba nzambe nzamba nzambe nzamba nzambe bandeko na batémoignage ebele ya koyoka kaka na basango te na monde ya komona na misu ya bato babota à un âge avancé vous savez quoi nzambe obomonaka ezala na moment moko asala likambo ka po manifester gloire na ye de temps na loba ka po manifester gloire na ye aokipe na ye te eza te ke parce que yo oza ndoki oza païen oza songolo oza pakala aokipe te ka po alakisa bino ke anzambe so ekutu na bato oyo bamérite te asali yango ebongo na bato mosusu bible eloba bible ezoloba amimonisa na baoyo baluka ye te bandeko soki nzambe akenda komimonisa to amimonisa même na baoyo baluka ye te combien na baoyo baoluka ye or Malachie eloba na nga na Malachie 4 je crois pour ces élus qui crient à lui jour et nuit il ne tardera pas à leur faire justice bao batalelaka ye soleil ya justice ekotelema Luc 6 ezoloba et puis Malachie 4 ezoloba yango bandeko na ye ko exhorter ndeko moko excusez-moi Luc 18 bisika bazo ko bible ezoloba yesu apesaka lisese ya kosambela sans koselase apesaka lisese ya ndeko oyo azali na moninga na ye moninga bandeko ya kobetela ye porte toyebi lisese wana epuis na suka nango alobi eza ndenge moko mpona bato baimportinaka nzambe butu moi ntongo pokwa nzambe aosala so ekutu na baoyo baluki te amemonisi komie na baoyo baoluka ye naye koexhorte ndeko moko tu as templerie oleli tellement mingi mabote eza te pangusama ya misu mama nzambe azali olota ndoto ke omelisa nzambe apesa yo message ozwa baprofesi nzambe azali enga na yo confirme koyebi soki okobota mama okobota papa bokozwa bana kokebota libanda te kotriche te kobrise alliance te kokotisa satana te kofungola porte te nzambe akovisite bino nzambe akovisite bino Jean Baptiste oyo aleki bato nyonso ya mokili oyo bible ezoloba mama na ye bote na age avancé bakoko banosalela na bango nzambe baluki bana rien désespoir mpe ekoti nango chéri problème te papa na mobali papa na Jean Baptiste Zacharie mama na Jean Baptiste Elisabeth chéri problème te tozwi na biso mpe mabota yango te tokomi mpe mikolo tosani tokotika nzambe te rien ne nous sépara de l'amour de Christ malgré tosala mpasi tosani tokobaka kosalela ye tosala na biso kaka azwaka lokumu problème te komi toboti te ese eloko te bakoba kosalela nzambe yango nani naloba na yo ndeko kolemba te osalelaka nzambe kolemba te oyo ozoluka nano ozwi te kolemba te mabota ezoya te kolemba te promotion ezoya te kolemba te mosala ezoya te kolemba te mokanda ezoya te kolemba te nzambe atikala na niongo ya motu te awi bandima te
bandima te e babota mwana pas comme les autres ya on alina lo bana motu moko bomoni bato nyonso basalaka bambula ebele bazwa bana te bana na bazala bana neti bana nyonso te bana wana bazala bana neti bana nyonso te so otangi na bible omona ngo Samson mama na banda ko bota te tango mama na zwi zemi ange abimele ayebisi ye obota mwana avant même kuta azwa zemi obota mwana mais mwana ana ozala délivrance ya Israël. Anne, maman na Samuel, la même chose. Abanda ko bota te. Abota juge, abota prophète na Israël. Et Samuel aza parmi les prophètes unique et spécial. C'est aza prophète oyo, la plupart des prophètes na Bible. Vu que bazaika bato. Bana makirana mai na nzoto basala sala mwa bambeba. Samuel, c'est parmi les prophètes ou encore c'est le seul prophète, si je peux dire na Bible. Oh abeta libanda te. De temps on va obeta libanda atengama te. Do azaki mutu moko azaki prophète moko pas comme les autres. Samuel na Bible. Et baza ebele bandeko Jean-Baptiste Bible zoloba. Yesu azo témoigner Jean-Baptiste alobi na bato nyonso babima na nzela basi. Le plus grand collègue Jean-Baptiste azate. Vous pouvez imaginer. Maman na yabote ya koma koko. Donalina lo bana mutu moko. Yo umel na stérilité. Yeba ke mwana nzamba opeso. Surtout oya liboso. A ozala mwana comme de lokola bana nyonso te. Donc tu dois veiller sur cet enfant na ndenga kosakana te. Tu dois veiller. Mingi bazaka ba serviteur de Dieu. Do bazala mingi bazala na particularité morobo. Donc kozoe lokola mwana mo ordinaire te. Parce que ndenga zawana azo valoir bana ebele. Donc aza na lingala motuya na ye valeur na ye eza ya bana ebele na mbala moko. Donc mutu moko me aza moko te. Je sais pas si vous me comprenez. Et en tout cas c'était un encouragement pour une personne oyo azolela. Persévère. Ma sœur, tu vas concevoir. Persévère, mon frère, tu vas concevoir. Pardon, ta femme va concevoir. Nous avons bino mabota, nous avons bino bana. Ba témoignage déjà tellement ébélé, ya ba babota na ba âge avancé. Natanga kalaka te ti lelo parce que ba kantara bible to tangaka. Ezala ba histoire annoncée. Ezala ba Ethiopie tang ba beta liso. Sarah abota na double ménopause. A combien de nota ba bamona nga masolo. Ya na mamba lokute ezala nga ka baloba na bonka pona. Bande ko ti lelo nzamba zo agir. Na oto lobelo mo kwa. Amimoni sana kut na batu baluka kete. Bongo so ba balukete azo sala bongo na ba oluka ye. Ya na batu bele aibi na nzambe te. Aibi na nzambe te. Mais nzamba se kisi kaka. Ah oui ya. Nga na zwaka ba breaking news ebele na téléphone na ngai. Je crois ezaki année passée ou 2 ans passés. Moi si on a ba cinquantaine na ye ya mundele. A vivre na boyfriend nenda kumoko. Azali na ba 50 na ndambo. Bazali na mwana te. Et bah ebisaka ya akobota te. Vous comprenez? Ba mindele sko bazana ba on etibiso te mindele bazona ba on likambu ya kozanga akobota stérilité bazona ba on grave penza te c'est vrai. Et ko sale pas parce que azana besoin bota pe quand même ata mwana ata moko to ami balé po a moto. Mais so docteur a ebisi désolé okobota te parce que ça et ça passe ma okumba na onde biso zola ngote. O libale kufi ba famille ba boy ba famille ba telemele mindele pa na bango za ngo bongo te to yebi. Na sio batoto vana na poto to bima bango ndenge ezalaka. Mundela mona na ye mwana danzete mundela mona ne mwana danzete ndenge biso to zola ngo wa ndenge biso to zola ngo chez nous soko botite chez nous soko botite eza un problème. Ba famille ba wala ko telemela libala kufa mais pas mindele c'est pas le cas. So bozu na bino bana te gloire à Dieu parce que pas na bango bolingo to pe libala ezala na no bana te. Eza batu mibale na no balingani.
Vous comprenez? So nzamba pamboli bino na bana, c'est bon. So pe bozwi na bino te eza problème te yango te nde moto osala bokabwana. E mama na tata wana kande bavandaka na bango boye e ya kokamwa ezalaki ke mwasi abandoko kaka mwa malaise so mpe asalaki crise so mpe akweyaki ye soki mpe eloko nini ayebaka ne kutu mpe te kazala na zemi. Vous pouvez imaginer ayebaka ne te kazalaka na zemi so eloko nini yango elekaki ye aye ko se retrouver na hôpital quand nde basalaka ba check up wana pam oh mais ana zemi what zemi ye après soki 2 jours soki 3 jours moto a délivre aboti a délivre aboti nayebi mwasi moko tosala na ye kala na nosala na crèche moko kala combien d'années passé 14 ans ewa nguna na boti te ya mundele azaki irlandaise azaki irish kombo na ezokima ngai aza ata mbinga mwa mwasi wana même histoire akamwa ase retrouvé na hôpital azali déjà na zemi ya 8 mois elekela na mobali tellement azali moto ya nzoto minene tomonaka keno aneka mone ye mpe ayeba ye nete kaka na zemi. Elle était étonnée parce que bayebisaka ye akobota te docteur ayebisaka akobota te en fait c'est ça Dieu donc yango moni bible ezoloba bisika mayela bato esuki ya nzambe ebandi donc nzambe akamwisaka plus ou moins 5 ans passé wana kutu so boluki yango ata na Google to na YouTube bomona yango ou encore so bobeti kaka bajara bamiracle na temps oyo ya Sara te ya ntango Abraham te ya bato baboti na baage avancé sans opération sans intervention ya médecine bomona yango ekobima ebele e bato wana bolandela boye bana bachrétien te batikala koyeba kutu nzambe te plus ou moins 5 ans passé na mona na newspaper mama moko na Inde koko ya plus de 70 ans so ba 74 ans so 76 ans koko s'il vous plaît ta age na opesa bino bavanda na mobali na ye banuni babota na bango te mama wana bizarrement mata alala la muka boye azali na zemi e bazo questionner bazo filmer azomelisa libele s'il vous plaît quand nde Sara na Bible amelisaka libele au fait ya babilo nzambe asala mpona kolakisa bato ke nzambe aza capable e mpona kolakisa bato ke Bible totangaka ezala masolo te ya lokuta nde bato bakanisaka ke no mindele basala mpona bakosa na nonsense bien ke baprofita na nzela nango mpo baya koexploite biso mais eza te ke bango nde bato basala Bible mpo baya non Bible ezalaka makomi na nzambe eza makambo esalema batiango na baécrit mpona kolakisa bato ke ya nde qui existe et de quoi il est capable. Vous comprenez un peu? Bandeko to komi na biso na koshite quand nde na biso na utu koloba na bino ke ezaki exhortation mpona ko encourager moto moko oyo ta moso aolela ana bana te mama obota kotala te ono ménopause kala te bosana ya ba ménopause kutu babota koleka ménopause kutu babota bayebaka kutu nzambe te bongo yo moto yebi nzambe obota komitungisa te mama tu auras des enfants nzambe azali. Vous comprenez? Mama na inde baopose ba question bayebisi esengo nini wana ngo bango baloba ine bongo te balobi na ye tellement eza baka moko exceptionnel et rare nde batio na journal boye est-ce que oyebi ke ozwela ngo mbongo ebele abi nanga ça m'importe pe esengo naza nango ya komema mwana na eloko na compare yango te donc mbongo te elobelangi eloko te komona na age nanga na omelisa libele bandeko na komeka nanu koluka ngo na YouTube parce que nazo enregistrer voice oyo so na retrouver yango so tomona video te tomona ata bafoto tokotiela bino yango juste mpona kolakisa bino ke eza masolo te ya masolo te mais certainement ata so namoni video te naomona foto epuis tokotiela bino yango na suka bomona yango ke nzambe azali. Bandeko courage mpona bandeko oyo na bazwi bana te naobondela na kombo na yesu étant servante de Dieu
tika loboko na nzambe sembwama nzambe abenganga oyebisanga kende bondela mpona bikomba baobota amona yo avisite yo akanisa yo apambola yo apeso mabota po tatola ya nzambe mpona lelo tosuki awa. Quant à moi, je vous revois prochainement. En tout cas, de bonnes choses à vous. Que le Seigneur vous bénisse. On se revoit prochainement na nouveau numéro. Merci beaucoup. Zambe na boya, olatike mo vanzina bo santu. Ozinga